mesdemoiselles et messieurs, bonjour, bienvenue dans ce nouveau numéro de Parlons-en, une émission socio-politique et culturelle présentée par Doriane. Doriane, la fille intelligente, et merci à Kabouya derrière la caméra, à Dacosta du côté montage. Merci Nabino Bandeko Balandi parce que vous avez la caïbélé, ce que tu branché pour la Kolanda émission Oyo Parlons-en. Et les lots, Ozana, Mama Océan, Naende Tokobeta, moi ma solo mingi matali mbo cannabiso. Voilà pourquoi Nazolo Bana, bonjour et bienvenue Mama Océan. Merci beaucoup Doriane. Pays à Kona Batunaso Bakoufi, pays ma mingi la projet au République démocratique du Congo Kominango et Bembemoko 1500. Ça passe paiement. Merci beaucoup pour la disponibilité aujourd'hui. Tous ces pays qui ont na plateau na biso, Mama Océan, tous ça mama mingi ya kosolana yo na ngonga oyo. Mais tout le monde qui n'a pas image, tout le monde qui a kokabola ba cache-nez, vraiment to pesio matondi mingi parce que vous avez un souci, il y a peuple congolais, tout le monde inde ba cache-nez zali ko tekama et ba tout mingi pe bazana ba moyen te, mais tout le monde qui a kokabola ba cache-nez likanisiana utaki wapi aux associations et le ronine sala qui a kokabola zo qui soutient l'état. Vraiment merci na mutuna wana vraiment Doriane Ndeko le boss à la fille intelligente. Vraiment soutien à l'état égalité. Est-ce que l'état va vous aller malade dans mon kilo? Tu éviter l'état ou biso moko bato pour l'état pesa linga ina onde to za l'état et on peut te zo ka likanisi ya kosonga. Vraiment ezali kaka mbele ya kobenga bato nazalaka pa na lingomba ya ba mama na ngande ba association kasi tolingi kokota na ngote na mibeko ya République démocratique du Congo keto ke lokozwaka ba mikanda to ke lokosalaka boina mboko ezali na occupation nana kopesa nga mukanda ya malamu justice ni yokatela nga likambo wana na okotela bureau ya nani po bapesa nga mukanda ya bien tozali kana lisanga la biso ya ba mama oyo nga na kambaka bango ba mama basepela kopesa nga litoi bipai na bipai pe yako tozi kobungisa pe papa na biso moko kuna pe na kati bisika tokendaka Kabouya adresse à mon avis pour la montée na bosani balabala ngo na kimbase ke peto vraiment ba condoléances comme na libota bande kolanga la banze to okuta la carte au sama kasi bobo mesel tous na plus de 10 000 mamans pe ba o baza ko sa déré baza penza ebelé tous na organisation tous na ba mobilisateur tous na ba maman na biso ba chef ya ba présidente ba district nyonso tous na ba communal tous na ba to nyonso so to bito sa la parti politique tout ça ma casse na mboka ya boyemo tout ça la partie politique ya te pour tout ça sous l'occupation mais le sanga wana to kenda na ngokaka malembe et belé ba maman ba songa to mona ki kama cash ne ba ko bomela biso bato po be bato pe ba kufi na côté ya chango ba police ya ba komi ba la loba na mutu na malembe obi ke congolaise na passe ta ya kozona no lipa ye moko ya 200 et bongo 1000 francs ya kosomba cash ne akozwa wapi na ba bikolo misusu bazali ko kabula mais le ko le kolo ya biso ezali na ba kambi ya malonga te ezali na moto ya malamu te l'état si ya kufa l'état tozongisa yango ngai na yo bobo mesana ndenge ezalaka ndetela tina totongaki mwa betendi wa biso wana ya bilamba tosombi bapesa bilamba na mama Sidonie penza la kozanga ka kopesa wa matondo te moi c'est na France na kozanga na ya lakisaki penza bolingo na bi mama c'est na mbela oyo tosungana pe mama Eugénie na Maroc nzambe apambola yo na yebisaki bato toza na 100 francs na yo oseya koboya yango te soki 100 francs toza 10 personnes et comme combien 1000 francs. Ce que tu as 1000 na batu disent comme 10 000 bandeko babimisaki na bango ebelete na muke ongo océan azalaki na ngona passe nanga to sangisaki to kabolaki ba mama kasi ebele ndeko mona bilili bazangi baninga pe bisoso bamonaki bilili bakomi ko benga mama océan bongo biso te po mama océan azali bisika nyoso kasi soki bakoyoka kaka la nzela ya parlons-en tokobeta ka mbela ke bandeko oyo bozala posa kosunga biso bokomona numéro ezali pena a affiché na émission ya Parlons-en bobenga biso wana Doriane akozanga te kokomisa makambo la bino nyonso oyo bokozala ngo posa poto continuer opération cash ne pamba te ezali koya ba projet ya makasi pona coronavirus oyo opération $1500 pesa ebembe ba peso 1500 to lobakeza ya coronavirus siko bakoboma biso combien yango esengeli to milengela tango océan za kosenga bino to misongana Opération Pesa et Bembe, donc le bélango peut moi mouquer, tozoyo kango déjà, mais on commet qu'à éclaircir biso. Maman c'est un bateau belé peut baza disponible pour na kosunga association, même sous basinga rake association ils la se retirer, ils la mona mikanda, ba mikili a poto bateau belé baza kana association, ba mona ke ils a moi strictirer tant yo ko boya ko strictirer et lo kona yo ko zwa mikanda à l'état. Est-ce que ko peut au moins ko sauter pour na ba soutien mususu ya minene o ko zwa na libanda ya mboka? ndeko langa totambolaki na ba commune lokola moto nyonso moi mikanda yango ezali ndambo eza na coordination tango na episode to ali moi bato penzo yeba
cordon ko yoko zala moko sula ko benga ko tel so mikanda ko tel so ba fiche d'adhésion to sala ki mama makambo ebele ka oyo corruption eza ebele tango za ko kele mususa moninga boye abani ko lukela ona makambo ke otambola na ye pa pesa o mikanda eloko mutozo zone azoya na droit na ye azoya na likambo ya kosunga ka batu okenango ba misu ba yebisi biso sala lokola ONG pona ne to ko tsaka auto sali ba démarche la mikanda ezali to ke bandila komina biso to kei kuna boleka to yo komona ke lokwa mbokeza sous l'occupation biloko loso ekotambola ya malamu te okoya ko bimisa ba frère na ona mikando ko zwate mais na bisiko quand même to leka ki na malo mbango lokola cordon mobilisateur moko azalaki na kosala na komina ngaba afacilitaki biso tâche to bombi pe amuntu malamu mikanda na mususu ebemaki déjà ezali epa ya ba cordon mais kasi mama na ngai po osunga mutu ndenge yo lobi ke ba association ezali bongo ebele biso to eli bato to lekala la bilili soki eloko eye mingi babomba ka boani baza bato na lokuta osengaki 10000 obimisi 5000 moye monana ezate kasi ngata on asali bona na pesinga mutu te ka bandeko bapesaki ndambu soko soela masi donner ko biso la pese eloko te mais volonté eza ya ngai moi muke wana esali quelque chose o muso atindaki kula na kotanga bambongo na bango te mais ezaki eloko te mais tango ekomi ye moko asepele génie ndenge aza nazosepela lobi c'est que faut soki tozwi ebele tosoutenir tolingi bato ya bongo soko opesi ngai na kokomisa yango oyo topesaki liboso nandeko na ngai papa enoki ngila atako akosala nga mabe mais naza ndeko na ye nakoki kobombana te mpo nga naza ebayo eboya mbindo papa la ngana tanga pesaki to bande ko kene tando eke to ko kele ko pesa ba mama to ko sala makambo bayike ko futela bango bandaku pona ningala lingaka malamu ngana nyokwama mais peuple congolais a sepela yango de bitumbalanga tango bango bakozongiselanga ka que Dieu vous bénisse maman c'est nzamba pambola yo maman c'est umela wana ngala koloba iyo na recevoir yango ata ko badongolo miso bakolukanga moye bazwanga ezate po maloba ya ba mama wana esekanga ki esika mokolo bango bakoya efe maloba na elobami na lingano nga moko na liate yango nazo koloba ba mama o bozala ba association bobenga biso na nzela ya Dorian bokozwa biso pambate ba mama ba osenga lisongi mboka la biso ese baby poto umela tendenge Joshua lelaki alobi tiki nongonga nini bozali ko umela ko boya ko kende ko zwa mabele na bino oyo nzamba pesa ki bino na nzela ya bakoko la bino nzamba pesa ki bango na nzela ya Abraham na Isaac na Jacob apesi bango mabele ngai pe na yo nzamba pesa biso mabele ya Congo na nzela ya ancêtre la biso to yoko bota matokuti mboka na biso Congo yo bakata o motolu na awa ata ko boti na mikili ya bapaya mozali congolais congolaise ozali zaïroise baba bota makele l'époque ya mobutu baba pe bota mala tango ya Congo kasi mona mboka chalo boko la yo sunga ba mama po biso to telema ba mama ya moto mojali tango to lobaka moto mojali botala kanga mo kambila bango soki pe bomoni bango bokomona ke moto mojali kasi toza kozanga ni soutien soki ezali mama la fleur ala kanga la France toko kota toko sala ba dossier bilaka wana ezali ebelenga na boyi bilaka tolingi to telema po biso tozwa mabele na nzela ya ba mama mobeko likonzi ya mboka ezolo bala biso na article 13 na 14 epesi biso tozali 50-50 moi si azala droit ya poser candidature moi si azali na droit ya kozala ministre moi si azala droit ya kozala présidente de la république moi si azala droit ya kosala la ba ministère nyonso toza déjà ba femme émancipée pe mo boko le konze pesi biso yango ngande ko la bela moi si na telemi tanga la telemi na ye ko loka poste te na ye to bunda ya kolongola Félix ya kolongola Kabila ba mama sikoyo ba telema ba kamba ekolo yo mama ko hésiter te. Merci beaucoup maman Océan na yebi ke ba mama mingi pe balandio mais tozomona bande kona biso bazo sala pe ba sensibilisation lokola yo pe o soutenaki ba mama to mona ki ndingo pesa ki batu ba cash ne mais tozana bana o ba bengi ba trisomie 21 ba mongol bano batambola kana ba malformation baza pe exposé na ma maladie o le souci nini to likanisi nini bozui na bana o bazana ba problème ba déformation donc ba ko lobela ba cache ne tozo viser mingi mikolo bongo bana o bazana ba problème. En tout cas maman na ngai poete ba action yango pele ki moi tango wala tozalaki pela ba chaîne mosusu moi epenza ko ne ko benda bilili yango te lokola mingi e banaye ko leka kaka la ba chaîne na biso international kasi tozalaki na bana ya bongo moko ko totai ko bungisa ye Aminata molimo moyemo pe malakimia to landela ki eti na suka la mama ye mo poete abotamaki na sima nango moi malaria mal soigné aye ko koma l'hôpital aye ko beba
akomi liboso na asi kabu ya l'homme pour ça yebi maman Mireille ayebi lolenge ni tolandelaki pe bala mususu bangalie ma santé to la kisaki bango pe la babilili mais kasi lokola makoki ezali te moyo okele kosimba bana wana nyonso ezali te gouvernement nde aza censé akosala makambo biso tozosala lokola gouvernement eza corrompu bato kuto tozana normal lokola biso tozala ba malformation te balingi biso te bongo baokele kolanda bosono namona kaka la nzela na o namona ke le tando ekyo ke na ekotela nga ba papa na ngai oyo bandicapé banda musée Laurent Désiré Kabila boaka bango ça fait maintenant 21 ans modèle ya baki koso modèle ya ba toilette modèle ya vandeli modèle bazo botama bon bango basondoli bango bongo baki l'hôtel mongol baki le hôtel mona ali edenge nani akokipeye kaka soki bandeko la biso ba yoki mbela bana wana pe baza ba danger ya lobi soki tokipe bango malamu te pamba te tango bokoneza kokomela bango moboti moko te ata boti mwana na malformation akobwaka ye moboti moko te ata boti mwana ye moto ezosala te akobwaka ye amwe kozala moto ya kisi po lelo tomoni pe bakisi ekoma to komona tata akomisi mwana ya mobali pede tomoni mususu akomi lesbienne tomoni mususu akomisi pe mwana ye kosalaka ye bambongo abebisi moto na ye wana tokobwaka ye libanda me bana wana bali mama kumbaki zemi ya yebaki teka kobota mwana ya lolenge wana esengeli pe gouvernement atela bango baka ndekolanga bana oto benga bana ya makango Dorian mingi ezali ya koloba la parlons na yo bana wana eske bazoka na soutien mais baza malamu mais loka babenga bango kaka makango ba mama muso babenga bango ba fa batar eske bana na basambela bango eske bana wana bazwaka bongo ba okende kolandela ka mongol ba okende kolandela kaka oya bimi moto ebebi yo tala bakombo bapesaka mutu mwana oya botami na posa ya tata na mama me babengi ya fa batar babenge mwana ya makango pe bana wana bazwaka soutien ya baboti te pe na héritage ya bapara bazalaka te nayebi te soki basambelaka bango soki mobeko etalaka makambo bana wana tokoluka pe bazuzi mpona kotunaka bango makambo wana kasi leta botela biso bana na biso oyo bazala ba malformation botela biso bandeko na biso baza bahandicapé bango nyonso baaveugle ya makolo ya banini nyonso bazali bahandicapé physique bababa babiloko mosusu neti epesa ngai pasi pe mawa nakendaki na mwa zando koluka mwa eloko kolia la ya kolamba nakuti baba akoteya siko baba ana koteya alobaka te aza koyoka te mais acheka mwa mikolo moko lobaka ya obike moyen siko na sécurité parce que soko seki komona maba mama na to kosomba biloko bango so bakangi mitema po siffler wana ka ya chanya ya maloba nyonso ya ngwala akoloba haleluya akoloba ninte peso ka kosenga mbongo il faut sacha vivre na etonda siko azui musala na pour nini po bazokipe bango te bali bato esengeli leta kasi na moyibi ya Félix est-ce que okipe bana ya bongo ya koti la COP dans le gouvernement Kabila qui nous dirige nani akoluka bato wana Kabila oyo asala makambo wana to le Félix ayata ko sala makambo kitoko ata yibaki poto betela ta maboko to bali kamutelo ko yibi pozo sala mais na moyibi nakoboma nakoboya ko sala siko bana ya lolenge oyo esengeli bango pe baboti na bango nde babima ka ba revendiquer ba droit basali pe marche ba mama nyonso bozela bana ya bebosono bino nyonso ba handicapé ba aveugle ba baba bosali marche ba mongole bino tout ba bidenge wana ko kende ko poudroyer bango nde boko mona bakozwa sens mais na boy tozana souci ko sunga bango mais makoki mais tokoyeba ndeni totalaka bango. Merci beaucoup maman Océan tokosenga na régie na ndeko na biso d'Acoste à côté la biso moi image ya Yann OP azali mona ya trisomie 21 na fondation sans frontières azotal sa biso ndenge nini ya sokoli maboko pona kopesa leçon vraiment tozo senga na l'état à soutenir bana parce que bango pe baza exposé na maladie ceux qui pe bazui maladie biso pe ba oyo tokozwa maladie to ekomata to sengi na régie batie la biso image et tozo zonga tout juste après. Nous, parents des enfants trisomiques, apprenez-les ce geste barrière qui sauve la vie. Protégez-les, c'est des enfants très fragiles, surtout en cette période de la pandémie COVID-19. Faites le geste qui sauve, comme Yann. Les enfants, protégez-vous, lavez-vous les mains et mettez vos masques.
les parents, avec nos efforts, nous arrivons à sauver nos enfants malades. Merci beaucoup Nada Costa du côté régie. Tozo qui na biso malembe na suka mama. Tosola qui na bande ko na biso à régie des eaux ba kolelaka 2 mois ba futi bango te to moni que l'état pesa ki biso chance il y a 2 mois na makamba confinement to futa ma ite couranté mais bande ko à régie des eaux ba kolelaka parce que ti siko non ba futa mité bazongi si biso sous na makanisi que na tangu ya mose papesa qui fait 3 mois nde muza akufi nde kona biso Kabila azongi na pouvoir ti alongwe nyongo ya 3 mois ezati lelo et nde ko Félix pe bayena masolo à 2 mois jusqu'à présent to moni pe bande ko régie des sonde baleli bazo continuer kolela parce que nyongo et nde kona biso na tango ya musée ezali et ba oyo Félix pe abakiseli biso 2 mois to futa te ti lelo pe ba futi bango te point de vue na yo par rapport à wana soki ko sala moi analyse moké na situation ba ko vivre biso toza na esengo to futi te mais bango pe bazo lelaka ba futi bango te vraiment ezali malamu kasi eza émission momba po tolobela makambo ya régie des eaux pamba te omoni neti ba société ya minene to ba izini wana esengeli te bango bapesa bango makasi ya bango moko bamibimisaka mai na lolenge la bango po régie des eaux ezali il faut balia il faut esala mosala yango il faut ezwa kisi tala bamai oyo tokomela lelo bamai oyo tokomela lelo empoisonné mpona ni ekolekaka mbala moko chwachwa biloko na soki ya 1900 combien toyebi te Mose Laura Désiré Kabila melaka bango mbongo balelaka ka bongo Kabila ye memema Félix aye kokunda nde kokunda yango tozo tuna kasi est-ce que bato bazo kanisa Félix azo mela mai o ya bien ya si ba bongesela ye ya zo mela bongo biso peuple o ya zo lo bakele peuple d'abord o zo lo ba état de droit il faut mona na biso esengeli ba futa mbongo ya régie des eaux soki ba futi te batala ba kosala biso nko mai na batu neti mikolo nazo yebiso boto ali mai ko bimate soki bimi na tongo boyebo raté yango esili ko sala 2 jours 3 jours pona nini misolo mia bango eloko lokola bralima na tanga société wana bino bokolo ba bralima amizwela mai ya yemo kola ndenge nini bo pesi pe moi ba église misusu bolobi bango babi mais est-ce que vous mona teke mboko eza na désordre yango to ngala zo tula ka ba désordre boy bande kolanga est-ce que réside des eaux eza na droité ya ekotisaka mbongo lango po efutaka bato po bango babika bapesi bralima tala mosala makaso ya sala ka ba masanga ye asala mai na ye moko ole bralima azwa mai utaka la régie des eaux afutaka po soki bralima futi akofuta peut-être 45% si je me trompe pas donc eko servi bango déjà après biso ba abonné auto ya kofuta mais siko bino bolobi bralima afuta te siko mbongo bralima lezo ke la baposha banane ya bakonzi siko bakonzi bakozwa mbongo wana biso siko toza censé ya kozalaka bangamba la bango pour régie de zakati la biso mai bino bozana batanki o eza dala ba mai na bino yango tolo ba Congo po ebike sengeli ko panza moto moko la moko ko betaka mokonzi moko la moko okutela ka le mbata poto longa ko betaka bango po ba banga biso peuple esengeli to bongisa biloko boye ko sala matin na mboka nini yango société moko boye ezozwa mai na lolengele siko nana zozwa ka mbongo ya mayo ya toki c'est comme ça la régie des années donc ça la régie des années ko sala ba konzi ba sali yango ils y passent des pouvoirs mboke zo tambola malamu te yango lazo senga na yo congolais kaka soko zo landanga ndekola yo na lobby esengeli to revendiquer ba droit Joshua ebisaki ba na Israël nenga pe na yo ko ebisa bino kaka pourquoi tozo ko kate ko bundele kolo abiso ese kolo Congo yanga na yo pola ni tozo ko bundela yango te pola ni tozo sala ba lâche tikino lelo podi ba ko ba sakana na biso boy biso ba ndekola biso to vivre bien te tozo vivre par la grâce de Dieu. Et puis bientôt opération 1500. Pour l'année régie de autres européens mais mai. Ba parents pe bele ba ko sacrifier bana vous les parents. Tozo beta la bino mbela. Kulu naza itile pa la biso pour a libérer mboka oyo. Ujana aza itile. Mwana nyoso yo bota ato aza na malformation aza itile. Soki bo meki ko éliminer bango la batonga la bakisi po bozo ba 1500. Kande ya nzambe ko za likolo la bino. Boko bika kate. Boko bika kate na zo yebisa bino et puis bata régie des eaux na biloko ya bo faut bo revendiquer ba droit na bino bozo le kala betando ki bozo li ba marche po ba ko privé bino te bino soko bokomi konyo kwa biso bino bo bangi bango retour biso tozo zo mai te tozo sukola te to asalite bango bazo mela mai bazo yiba Congo bazo yiba biso mais un jour nzamba ko songa biso.
Merci beaucoup maman Océan, merci beaucoup bandeko balandi to komi na biso na suka nde to kolobaka makambo ya droit ya forage o ba pesi bralima ba vesi le sang des derniers jours bandeko a régie des eaux ba kolela car vraiment toza na posa ete mboka na biso ebonga. Voilà pourquoi to continuera koloba jusqu'à ce que to moni que mboka na biso ebongi parce que mokili esalama na liloba nzamba lobaki mokili esalami biso pe to continuer koloba pona to mona changement na mboka na biso. Maman Océan tozo kende malembe na suka tozo kapé masolo ya $1500 ezobeta mama mingi eza nini o éclaircir ba o bandeko ba kolanda biso pe mot de la fin par rapport à l'émission. Vraiment merci maman Doriane ndenge ka kolobi ete liloba ezala kalango kakete mais puissance nde liloba nde bikisa mokili ngai na lelo soki to telemeza pona liloba opération 1500 wana ezali makambo ezosala malelo omoni atande tozoloba ke mbele ya le 11 ya chaku ke bato babima bato babima te botika bala bilo bandako bala ngo bakopesa bino eloko ni diplôme ngo ya mokoni ata toyembi alongi na ye o musala ngo wapi yango bango bazokoma ka bakolona bovanisa bana ndako ndekolanga ezali opération moko oyo salami malamu pona kolobani lokwa baleki misolo ya oyo epesamaki na OMS epesaki mo ba misolo yango ko financer bamboka oyo ezali na ba coronavirus misolo ya Congo ezaki ebele mais ba yeko tala nde baza ko viser ba monike biloko ya corona eza nango awa te po bandeko bakendaki ba bibiso toza na vitamine D ya ebele alors tant toza na vitamine D ba coronavirus pende ko zolango biso te et puis maladie yango tant balandeli ba mort wana ba monike eza bongo te siko ba komi ko sala nini opération 1500 ndenge ezali bosoki o Doriane bozala bembo kufeli et que bango bayoki bazala basia na bango bakoyaka mama Doriane bilo bolo baka coronavirus mais bozwa 1500 binope bonzimi na biloke mwana biso akufaki na coronavirus to emati kuna to changer maladie soka kufaki na tala tibe ata malaria teza coronavirus bango ba peso 1500 yango to bilo kwa congolais mutanzala tala nde bazo réduire biso tala nombre ba mort et kota ba famille yango to zali ko kebisa mama tata yango tozali koyebisa elenge mwasi pe elenge mobali soko kutani kaka bobeli na bino maladi bokende na hôpital moko te bovanda na ndako fièvre la biso ezalaka aspirine sise yango soko sise aspirine okomona fièvre ekosila yo soki bondimi bokabi mbongo bozwi 1500 mais yo muto ozwa 1500 biso toko cha ofe et puis yo mutu oto ozela kako banda po de oso bandi yango opesi de bato ba kele koluka mais ba que to monika ba mort elandali 4 5 6 to yo muta kufaki boye muta kufi boye on hôpital boye toko sa charger na yo vraiment merci on les aki maloba langa ya suka na pesi penza alino moke monseigneur landanga la bokebi mbote pe na Claude Montana de Danemark pe na Claude moke élégant nzambe apambola biloba mama ya moto mojali mama ja vigilant mama nangai boza la penza vigilante ba mama ya moto mojali bako sabino te na 1500 po pesa bibembe ya bino bibembe la biso to kokunda yango ndenge to kundaka yango yo na opération 1500 kala te to ko citer kombola poto yebi o malamu merci Kilame. Merci beaucoup maman Océan, merci Nabino Bandeko Balandi, de Komina Biso Nasuka, Mbotama Elamu, na Liliane Maboka, le jeune entrepreneur, merci Naraoul. En tout cas, Mbotama Elamu la maman Liliane. Mon oncle, merci Nara Mama Kipangi, mère doublée, pourquoi pas Aminata Dandou, merci Nabino Bandeko Balandi, merci Nakabou Yadoria la caméra. Quant à moi, je vous dis au revoir et à la prochaine. Bye.